Non, yo ka pema. Pema. Ma kate tele mizo pesanga pema. Hey! Est-ce que yo ka tan yako siba moi sinon yo ka sentiment ke mbala zo siba nga? Ma kata na bino tele maka ou bien ma kata na bino elalaka. Ma kata na bino est-ce que zan a tan yako sala penza moi si penza a koti pa moi si a sentir. Hey! Mibalo makata la bango za kamike mezala mulai makata milai pezali hein ope mbala koti sio bochu okilo kola tonga nga mobana ninga ko sibanga tenga pena ninga na sibaka mobai dinga ka mwasi pa sibaka yo kaka yo sibaka mwasi mungu yo ka pelo keto pasiti makata na bino zo tele mari susu te makata na bino ko mulala makata na bino za su propre te yo soanya ali katano lero ko ta pa mwasi na yo mbala moko eloko elembi yo mwete za baji congodialogue.com. Bana poto ezanga na dej mujinga na eli susu na eli susu na botami li susu na eli susu ezanga yi na pesi Francine Ngembe bambote na otro bisiko zali eza mwana o uto bota siko uto bimisa e ao mwasi oyo atonda mwasi oyo aza pembe mwasi ale ki monganza nelengi ezanga mwana na dej mujinga na eli susu na botami susu na opesela li sola mibali e ba papa makata na bino ma makata, makata, bazo bengango makata, makatezo sala son, makatezo ningana, makatezo loba, makatezo pesela. Ebongo libola mame pesela kandenge nini. Eske yo zwa kata ya soigner libolo na yo. Hey, basi obatonda, ozo mona, mwasinde yeyo, mwasinzoto, mwaso azana sima, mwaso alinga kamibali basi bae makasi. Nga sino tende na zabwe, nga so mobalo siba anga malembo ozo anga te, mobalo siba anga na peto ozo anga te, mobali ifo siba anga, na santi mobala zo siba anga, mobala zo fiba anga libolo, mobala zo zwata yako sise nga nzela nis na ngai, nga so mobalo zo sise nga nzela nis te ozala tante, na opese la bino mibala poto, na Nadege mujinga ye. Est-ce que moi si nanda kwa fiba ko goro? Est-ce que moi si nanda ku azwakata ya ko siso nis na yo? Moi si nanda ku apangusa ko nis na yo? Moi si nanda ku apese la kandenga makata na yo eni erenyaka. Taranga ye yo na tonda. Moi so azana posa ko sise makata nyo swa mibala kishasa. Makata nyo swa mibala poto eza ngande mujinga na bota mili susu. Ba papa, posa la pose. Makata na bine bimisaka mai. Est-ce que likata nwe tele maka? Likata tanwe ningi saka. Est-ce que yo sibaka? Yo ebinde ba sibaka. Hein papa? Est-ce que yo zwa kata ya ko siba mwa sino yo ka sentiment ke mbala zo siba nga? Yo zwa kata ya ko koti sa likata no pa mwa si, po mwa si a yo a sentir ke likata pape kote linga. Eh hey, mibala poto, mibala king, mibala monde entier. Nazo tu na bino makata na bino etele maka ou bien makata na bino elalaka. Makata na bino est-ce que za na tan ya ko sala penza mwa si penza a koti pa mwa si a sentir ke ngayo nazo renyi. Mobali ba fan de la kendeni. Mwa si ifozwa katan. Mobali lara lali ongunza mi. O fan de li mobali na yo. Mobali ba fan de la ke. Eske yo koti sa kata mobali no ezwa katan. Ndenge nga na fan di boe. Na ngunza mi. Na zo bouje. Mobali no li kate koti nga. Ezo sara ndenge ni. Na ko balusa mobali ndeni. Na zo lamba mobali na nga. Na zo balusa mobali na ngai. O na zo sara loko la karo. E komi loko li kata mobali na nga. Ezo kota la kati. Na zo balusa mobali na ngai. Na zo balusa mobali na nga. Na si na pesi mobali na nga sima. Na zo bongama. Mobali na nga zwi sima. Mobali na nga koti likata. Na zo balusa mobali. Na zo siba mobali. Na zo eba ndeni ba siba mobali. Eske yu zwa kata ya ko siba mobali no? Yu zwa kata ya ko balusa mobali no na sima. Eske yu siba ka mobali no? Mobali no yu kakele ndengo siba ka. Eh ba mama, ba papa, ba sengi bino bobo misa makata na bino. Makata na bino ezo tele marisusu te, makata na bino komulala, makata na bino ezo su propre te, yo soanya likata no, yo kuta deja mwasi oya zo soanyo likata, mwasi oya zo fiba likata na oti na suka, okuta na mwasi abongo. Oh, ba papa na olanda bino ti. Na zo olanda bino, makata na bino ezo ya propre te, eske likata no bongi sakango papa? Likatana o ozakata etele maka. Est-ce que yo tele misara penda likatana gorono etele mi? Nazana posa ya ba goro.
likato esengi likata likate telemi o babenga ke tolomo etolomo etelema etolomo ya pembe nanga eto si banane tolomo wana etolomo na etelemaka eske tolomo no lembaka te lero okota pa mwasi na yo mbara moko eloko elembi o mwa teza baji o mwa teke yo sala no lote o mwa teke likata no etelema na ngote nga sikona ninga mbala bongote nga ninga mbalo zana likata kanu lero zo yo zo si banga na zo sentir etolomo etelemi na zo si ba na kanti nzete penza wana munduki etelemi penze zo kota ngai wayango na bengaka etolomo papa bongi se etolomo note likate lemba makate koma ya lokola misapi na ngai lero zo kota pa nanga na sai ebimi eza na sens te eza na sens te il faut que soit na makata na bino te ba papa makata na bino bo soanyaka po biso toza na posa ba makata o ekanga matoi likate o babenga likata bazo benga likata ezo kanga matoi ngale mobala zo kota likata nga na okipe ali toi eleli ngrin na santi penda oui mobala komisinga mobala koti likata na e sko ya yo likata no forme zandeni est-ce que likata no telemaka est-ce que likata no penda so koti mwasi mwasa ganga ka yo kota ka misapite nzela mona likata no likata no eza muke moyo kota musapite ozozwa musapi mi bale bo kangisi osangisi na likata no ozo kotisa est-ce que yo sala ka bongo te papa likata no etele makozala na ta likata penje etele mi po yo le ozo si banga na zo sentir na zo ka bien bo bongisa makata na bino ko ba papa koma ki makate komo lembula lembula bino boy makate komo la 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 bino he mi balo ba tonda mi balo ba sana be tolomo to sana bezo tolomo mo bala zana tolomo pele ka osala nga na on sentir non sentir mais yo mutoza likata mukie likato e koma lokola musapi mais makata misusu za kamilai soko to lo ba makato ya mikie wana bia mikie kande musapi nange za boy likata mukie boy penza non yo ke lokote non yo ke lokote likate koza na ngo mukie meza mulai la ko sokoti sanga non sentir pendie tutinga matrice non senti likate tutinga matrice mais yo soko likate tutanga matrice te non lo belani non ganga nini non lo bani pel kolambetu mi balo makate tele mali susute ba mi bali so makate tele mabongo lisute po baninga na banga mi bali ba komo lala bango na nzela masoko ozomun bobo ya keloko ana biso pe basi to komo pesa bino banzela lisoko biso basi to komo pesa bino ba musomba bwa kolala biso na masoko bobo ya kalikambwana bobo ya kango ke mwasi ozana e a kolalo na nzela lisoko mwasi ozana mobali mobali mususu aye azome ko na nzela lisoko te pesa biso biso ndeto ko soigner bino bo pesa biso ba makata na to sengi ba makata na bino ba magoro na bino to sengi makata na bino bo pesa biso to za na posa nango to za na posa nango to simba na maboko po to simba kabino elenki po to simba kabino bien me bino ba makata na bino bo pesa kango ba nani bo kenda ko pesa baninga mibali ba simba kabino na banzela lisoko o yo ke lengi te me le mo sa zo fibo na lisoko mo sa zo fibo na likata mo sa zo simba yo bien o mo na te ça bien yangona sing ba papa bo bungisa ba makata na bino bo bongisa na lobaki na koyela bino moto fe moto epela nazo yela bino moto tro bo soigner ba makata na bino deja un mois ebele ba makate telema likate telema likate zwa moto likata o erenya kalikato esa ka ba vibration naza na posa likata na etelema penza naza na posa na ngoza te makata o lala eh hey, baraki bana poto tolobela makamba makata mobali no likate telemaka mobali no likate lala kate mobali no eske ibo si se mwasi mobali no eske asisaka yo mobali no eske asala ka o bien neti ngana okana ngele ngambali nanga mobali nanga sala ka nga bien ebongo yo mobali na sala ka yo mobala ngo nani mobala ngo nani tozo lobela tozo pesela pona mibali na bino tozo loba tozo pesela pona bato o balinga kabiso mibali ko batala kabiso na yebi ke boza ba vrai dio boza ba vrai dio botele misaka betolo mona bino makata na bino etele mama makata na bino eza propre mibalo bazala ka propre sina saba nkunza na bango yo mwasi deja kata o bankunza hey, yo mwasi deja fiba yo mwasi openda zo pese lenga kati nkunza na epe ndo komi propre deja bakata yango yo zana kunza zamba te lukaka mwasa kata koba nkunza ti lukaka mwasa kata koba nkunza mabole zo renye mabole zo telenga na mabole zana posa ba makata to zana posa ba makata makata e eh?
Makata, oza wapi, mabolezo telengana, ezoluka makata, makato e telemaka, makato e lembakate, makato e pesaka swaf, makato e pesaka biso mineni, ba mayo e bimisaka mwa mungwa wana, mayo e tondi saka biso sentima, oche mwa mungwa likatera mnoko, oyoke lengi, oyoki sentima, ba papa, na wapo sabino ba mbote na bino. Talaka bino mbalo balinganga na obaki lo na opese la bino mwa mke na olaksa sko papa likata po etele ma mwa sifa salonde likata po etele ma ifo mama simba ka onde ni po likata no etele maka zara zara pe soko zoko tana nzota mama ifo kaka chalea zara zara pe lukara mama avant asimba likata no ifo afiba kao bino ba fiba kabino te ba fiba kabino te mbala mo lokola ba soso chuchu chuchu porani ifo lukaka mama fiba kao. Il faut que la maman salaka. Il y a un an dans la boutique. Il y a grande sœur. Talaka. Grande sœur propre. Grande sœur propre. Moi, na poto. Dans la carte boutique, il y a tous les chemises, les vestes, les polos, les lacoste, tous les sacs, les parfums poto. Bana poto, ba utaka. Mikili, ba yaka, na kin, tous les besoins, les parfums. Il faut que yaka ba parfum ngoto za ngwe bele ba parfum poto ezawa boya ka boko somba ba pre bien ba sac ya ba mama peza ba bodia ba mama ba jean ozana posa ba combinaison a poto ozana posa ba ketch okoya awa okuta bilo mombo ya bien ya propre na mina non soiti bonina mina soiti onaki mamba onaki mamba ngezate na aka na français ngembiti na ngo tumbula. Nana ngoloba e fonsi ngembe posa mai mama na mela yim to permettre nga mela so fonsi ngembe lobina mela te moyena mela ezati na oyo ka pema pema makatetele mezo pesa nga pema hey fonsi ngembe vrai chéri. Eh, hey, na singa ina mela maiti. Me ngayo na zongi susu en forme na pema ya mai. Oh mama na ngai. Abandoko melisanga, amelisinga libele na meli yango na zongi lisusu Francine Ngembe. Merci mama na libele o melisinga. Opesinga lisusu pe mape bon moy. Na elisusu na zongi na kata boutique ti. Eh, planète kadi. Ba otuna, boutique ni nyango mibali bazolata. Boutique ni nyango basi bazo régner. Boutique ni nyango bateka baketche original ezande planète kadi. Planète kadi, planète kadi, planète kadi. Na bandeli lisusu. Mama Francine Ngembe. Mama osala nga boete komte ma moto. Po ba oluka lukara, ba oluka lukara, ba oluka lukanga. Ba makate telemi, mazok makata. Ezo renye, bo zela nona pe mamom. Kena longo la bilamba, bo ya bokota. Te, bo fanda kalmi. To o landisa moko moko, to o zwara moko moko. Suri moko akoti moko msusa akoti. Bo zala presete, ba makata. Bo zala presete, mi balo watonda, mi balo makata. La bango zala kamike, mi zala ramula. E makata milai pezali, eh. Ope mbala koti siyo bo chou. Owe ki loko la tonga. Menzote ningi ningi ezongi. Yangona ope sabino bambote na bino. Ba vrejo mi bala bien. Na pesi mino bambote na bino. Bola ndake misyon na biso. Eze misyon mo malamu. Eze misyon o tozo pese la. Tozo pese la tozo loba. Probleme mba makata. Probleme mba bolo. Yo sala kandenge ni. Mwa sinwa siba konde ni. Fuzwa kata mwa mama tera alikolo na yo. Zwa kata penzo ladi bwe mama penda zwi li bolona matisi li kolona zwi pe li kata koti si. Yo zwa kata ante yo lingi kaka mama pe saka yo, yo koti saka. Mama pe ifa siba kao. Me mutunde tinga na ningana siba mobali. Nga mobali na ningako siba. Nga tinga pe ningana na siba ka mobali. Pe mobali na wakota bole na wosiba o. Oyo kason. Eske yo papa pe siba kona mwasi na yo. Lingaka mwasi pa siba kao. Yo kaka yo siba ka mwasi. Mungo yo kapelo keto pasiti. Lingaka mwasa siba kao. Ndeti nga pende na zabu, nga penso na zuyo ne woso no nangai. Eh, ole lati. Puna osiba yo na ndenga mistiki. Na olia yo penza. Ndeli bacheli nga penda sosa mobimba boe. Na o nyata ngo, ndena olia likatana. Luka penda mwansi nola ka olia yo boe. Alia yo na gu oyo. Ya shahama, ya nini? Yo linga ani? Yo sepela ana nini? Ha? Yo sepela kala nini ba papa, yo sepela nini, yo linga mwasa salo nini. Bo benga, bali mewe zana, toko tuna, toko loba.
Toko loba, bobenga, balimero zali boso bobenga, olinga kanini, olinga mwasa sibondeni. Olinga pena mwasa saloni, yo mamu olinga mwabala sibondeni. Bobenga, biso toko loba na bino. Bama bolo e, bama kata e, toza na ger nango. Eza lo kwa to simbi minduki, tozo bunda. Me batu bazo kufa te, ma bolonde zo kufa, ma kate zo kufa. Yango na pesi yo mer nanga Francine Ngembe, na pesi yo ba mbote no a tro, e siko zali pena ba mbote no, ma mbote no, na pesi ba vie nanga ba changer a bo na ya Phoenix, na pesi bango ba mbote a tro bo zala pose, ba yo ba tondi sa nga dolar ne longi, ba yo ba sopa a dolar ne longi. Na pesi pe, ser nanga Kadi, na ba Paris, ma lili tro, ba mbote no, Aisha Lens, na pesi ba mbote no, bisou. CongoDialogue.com.